Ma Mission TV, le miroir du monde. Ah, musique ya tembe nde ya mabe sikoyo kote moko kunga nayoki nani abi totori natikela nga pouvoir ya wenge ye nani ambulance bon nayeba te pouvoir ya wenge oyo héritier atikela ye eza wenge maison mère wenge aprécise te 4 fois 4 tout terrain po héritier wenge oyo jibe azala président ya bcbg 4 fois 4 tout terrain pendant plusieurs années ti wenge kapona jibe azala président. Héritier atikala kozala misi ya wenge wana te. Héritier ayaka test na bcbg pa jibe ntango wenge kabwana, jibe azwi ye, babetaki concert oyo bapelisa bouger na palais du peuple. Après, héritier alongwe ere wenge kendaki voyage mona poto, atikalaki ake maison mère. Nga namona Kasavubu, selo ayebi ntango selo avanda na busumu elo biso na camp Christ Roi na batoni koko to akoti wana bakotaki kwanza po biso mambo ya miziki. Ngai na mwana Zaiko, naza mwana ya Viva. Ntango nouvelle écrite esalama, biso toyebi, batosha base bayebi. Ozo comprendre ke biso tozala ntango wenge repetana na nzamba, wenge ya ensemble BCBG 4 x 4 tout terrain. Ngai nazala wenge asala clip moko boye na kati ya la zamba, biso toa na kati ya clip wana po la zamba eza, donc eza lokwa avenue voisine ya avenue ya batoni koko. Arrangement nde namoni yango eke lokola abeti yango, tika abeta po azwaki ambulance, asepelisa ambulance mpe bafanatike na ye po bayoka ambulance ndenge asexprime. Ozo comprendre? Mais ambulance mpe ambulance oyo ya maison mère, ndenge abwaka générique ya maison mère wana 7 jours de la semaine, na ndenge abwaki mpe héritier, c'est-à-dire na maison mère azalaki boye, côté héritier aye boye. Et puis wata mpe ti azopose bavoix, ye aza leader mokolo orchestre, nayebi ke azalaka ne voix déjà ya mokie, c'est-à-dire instrument ezodomine voix na ye. Ozobwaka no bato bien, mais instrument eza likolo, voix no ya na se. Mais tala papa chéri ta aposaka ya comparaison te, oka mpenake jibe aza likolo ya instrument. Oyebaka nzembo mo jibe abwaka avec tout honneur, je salue le président des présidents. Ozo comprendre? Aotanda baprésident, yoka Kofi ndenge aposaka, yoka Fally ndenge azopose baFerre. So la Pulga, félicitations, mais asalaka effort, vano ezalaka likolo ya instrument. Homo Forti, c'est lui qui a. Homo Forti, c'est lui qui a. Ma Mission TV, le miroir du monde. Bonjour, bonsoir, balandi na biso ya Ma Mission TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit Emaneke de Kinshasa, mopanzi sango ya kitoko. Awa toza na plateau na biso ya Ma Mission, tokosalaka obe boulot, tokosala toujours mosala. Wana moni le vénérable, le grand maître Choisi Matata, malgré malete ebunga, mais ozalaka toujours ve na ngai, ye oza vie, oza kali, oza kati. Namoni ya Willi Mosheni etolomo, ya Willi akoli mpe akomi na etolomo, sikomi na 60 kilo. Ah, ya Willi charge wana nzeta pondu, tala degré yango ozopesa makambo abi chichi chibola chibola ski mwasa zola sange mwasa yali. Bon, ato na plateau na biso naza na ndeko na nga, frère na nga, confrère na nga, yo babengi na nkombo ya Yoyo Casserole, oyo tokoanalyse, tokosolola mo masolo ya mike kaka nde tomesaka kosolola, kaka nde makambo actualité nde ezosenga na faut tolobela yango. Yango lelo oyo toza na équipe choc. Nayebi ke absence ya Yvette Kalombo ezali na bibi, mais tozwaka yoyo moko, todéveloppe wana nde ezalaka ezala toujours dans le monde. Voilà. Bonjour Yoyo Casserole. Bonjour les Guichou, lekeleke. Boni santé? Sakana nango e. Lekeleke. Santé pepele. Oui. Santé kitoko kande mozomona. Merci encore une fois na ndenge reconnaître que parmi bajournaliste ya na journaliste mo Yoyo Casserole ouais, ezekisaka mpe boulot na ye ya chronique musicale très bien. Encore une fois merci na yo, puis merci na ba technicien nyonso. Namoni mutu na ngai ya kala, Homo Fortis, donc asimbi Mwa moke, mais bana mama bilili, kala. Bana mama bango kala. Homo Fortis asimbi Est-ce que bilili. ezala sote ya mikolo? Te, ye azalaka respect. Ah. Ye azalaka respect, merci na ye. Donc merci mpe na bandeko nyonso baotala biso na Ma Mission Télévision. Et puis ye mpo bwaki bato nonga mpe na profite. Obwaka na bwaka na de moi, merci. Napesa ata mwa mbote vite fait kaka na Fabrice Mushete, Mushete Fabrice ya José Pechango, bango bana na Bruxelles, baotaki Paris. Depuis madame ne José Pechango akomaki Mushete, c'est-à-dire balongwe Paris, bake siko kosinstalle na Bruxelles. Ndenge napesa bango mpe merci mpona basoutien. Grande sœur propre Anto Kapinga Meta, donc tozalaki na ye awa na kini, ye pauti kozonga. Grand frère propre na Suède, JC Kanku ya mama Mikipa, bango napesi bango bamerci, c'est-à-dire bazala mpena scotché. Na miso yoka sikola alingi aloba. Ah, na Ma Mission TV. Eh, yoka sikola azoloba sikoyo, alingi asolola. Ah, yoka sikola alingi aloba. Oyo bayebi yoyo na bayebi yoyo te, yoyo aza journaliste, alingaka na bachaîne na biso ya Kin awa, babenge na nkombo ya Yoyo Casserole. Banda banda masolo yango mwa kala, mais azalaka nde moto ya babiloko wana te. Moto babese te, biso to bato babese te. Biso so opose kaka question, to répondre, analyse, tosali une bonne analyse, après yo moko otala bavie. Ah ouais, ah. Comprendre. Ah bon, ah, ton équipe choc na biso na plateau na biso Ma Mission, yo oza mwa mayele, oyi makambo yango nde ekendaka. Naza mwa mwa mosu eza. Te, napesi kaka mpo nayebi capacité. Ah, mwa référence nangaka ya mwa référence. Kena mayele. Ah, ok. Yoyo, Elenge. tokoanalyse kaka makambo nde tokosola, makambo nde ezalaka to te, baka badifférence ya masolo yango. Talaki émission moko boye, Jazz Kavulu oyo ayambaki artiste na biso Héritier Watanabe. Voilà. Gogan. La Pulga. La Pulga. Totorina. Totorina. Moto na tembe, moto atiaka bag na liboko. Simi te, fo bakata. Héritier Watanabe oyo Jazz atunaki na montre. Oui. Abwa libonde ye atiaka na montre. Selon ba banomination quoi ya batrophée bapesaka, baBET Award, lokola Jazz apozaki question moko boye selon baBET Award, pourquoi ye aza nominé te? Et puis wana première question atunaki ye. Deuxième question atunaki ye, Fally alobaki azalaki na eloko moko akomaki na Instagram na ye, je pense na page Facebook na ye, pourquoi kaka Fally yango azalaka ye moko ape na mposa baFally ebele baya bakoma mpe ebele, baFally oko bakoma partout dans le monde, ke Fally mo eza te kaka Fally Ipupa. Ça veut na sens alobelaki ke bamusicien bazala ya Congo bazala bakoma mpe ebele na sens wana, c'est un peu sikoyo. Sikoyo na question ya Jazz, réponse Héritier ezalaki nini? Réponse Héritier, total yango maintenant biso Héritier neti abaki ye asali 3 ans de carrière déjà yango oyo. Po bandi na 2015 to na 2018. 3 ans de carrière yango. Il a raison, po jour ya bandaka bamakambo na ye. Eza na okoma na faut analyser à 3 ans de carrière yabi Fally déjà asali plus de 10 ans, eza normal azwa trophée wana. Aparticipe na nini ya nomination wana, mais azwaki mpe te, je pense azwaki te, omo azwaki mpe te. Yango nayeba différence wana, kozala artiste oyo obetaka musique, il faut po banomine na place moko boye quelconque to na eloko moko boye, il faut sala 10 ans de carrière, 3 ans, 4 ans, nayebi te, doye masolo yango. Non, moi je pense que c'est pas vraiment forcément il y a kosala ba 10 ans, soit 3 ans, soit 15 ans. C'est-à-dire, quand tu fais de la bonne musique, eyokama, eyokana, pardon, na monde entier, bato baotala yango kaka, bakoapprécier, et puis ozala nominé na ba BET Award wana, na ba Grammy Award, neti awa mpe pa problème okende na Kini, biso toka mpe na RDC, toka mwana mboka na biso. Vous le savez bien, eza événement moko ya culture, donc ya makasi ya mboka oyo eyamba tel que ba quatre vice, hein, président ya mboka à l'époque na 2006, c'est-à-dire bazala na salle mpona mwana mboka, soirée ya gala oyo nyonso toyebi. Eza so osali mosala bien, bakokonte yo, ozala parmi. Mutu tu azalaka nominé eya te motu azwaka trophée. C'est-à-dire motu mosusu oko ozala nominé mpo osali musique ya bien ou osali boulot ya bien, bareconnaître yo quand même, ye mpe asalaki bien, tonomine ye. Mais ntango ekoma mambo ya kovote, nde tovota mpe na Bandula Award, tozala mpe na comité, commission wana ya Ndula Award, biso na bapapi Mboma à l'époque, na ba Jacques Ndada, ba Marius Munga, nayebi ke baotala bacontredire nga te, bahenriette Jinga, balolo milolo à l'époque, nde tozalaka na Bandula Award wana, nde toanda kopona. Toponi animateur ya BCBG Gentamicine, topona cellulaire mpe ya Sonam. C'est-à-dire biso tozovote, bato bazovote, biso sikoyo tozosala lokola toza koarrange na liste. C'est-à-dire moto avotaki Héritier, Héritier aza na combien de voix? Abimi ta mosusu na 10 voix. Totali, ta mosusu avotaki cellulaire, encore une fois mpe ya Sonam, abimi na 11 voix. Tosali sommation ya bavote tout, na suka moto akozala likolo parmi bavote tout ya ba 10 11 wana, oyo abimi ta mosusu na 16, ye nde baopesa ye trophée. Net à l'époque, na première édition ya Ndula Award, moto abimaka meilleur animateur ezalaka Lobeso Pota. Donc ezalaki parce que azalaki na bavoix ebele ya vote. Donc c'est ça Grammy Award wana ou bien BET Award, mpo bavote yo so osali boulot bien. Eza te faut ça 2 ans, 3 ans. Yana bato bayaka un mois na musique, na musique, pardon, na monde misusu bazwa mpe batrophée. Est ce oyebisanga ke ba MHD par exemple asala 10 ans na carrière? Davido. Ba Davido par exemple, est ce basala ba 10 ans, plus de 5 ans ya carrière? Non, je ne pense pas. Problème eza mwana mai nde il faut bosser. Tala bamusicien bayebele na Congo na ndenge mabe teleki tu, bato baotala biso na monde bakocomprendre. Fally ake place mosusu. Fally, c'est Fally Ipupa. Oui. Donc tolinga tolinga te, il reste Fally Ipupa Dicap la Merveille. Leke tu voyageaka. Nga nakenda une nakenda Afrique du Sud na Sankai Club, c'est-à-dire tokutana na Fally na kati ya boîte. Ayaka événement moko nete so nakotanga nkombo ya société yango ya communication mpona pub gratuite nakotanga fa Oui, vas-y. ya Vodacom, Miss Vodacom. C'est-à-dire ti tomona yango esalama a na Kini ebana na Afrique du Sud. So ya biso ya Kini ezalaka tozwi kaka na Kisangani, ya biso ya RDC tozwi na Bakongo, ozo comprendre ngai? Oui. Tozwi ntango mosusu na Mbujimai, ozo comprendre? Mais kopense na bapays mosusu oyo eza aux environs ya RDC, topensaka nango te, tel que babraza bazwaka bamiss te. Mais Fally aya événement oyo babengisa, nakoloba oyo nakozwa Afrique mobimba, presque Afrique mobimba, bazwi fille moko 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 baye kosala événement oyo tobengi Miss Vodacom. Na suka fo motu moko abima aza na miss mpo aganye baprix nde tomona baganya a na Kini. So na suka wana finale na RDC mobimba bazwa musicien moko. À l'époque na 2011, c'était Fally Ipupa Dicap la Merveille. Na 2011 wana azalaka même pas na 10 ans carrière, mais azalaki akende lokola ambassadeur po atombola drapeau ya RDC. Pour moi, c'est une vérité. Donc aza motu fo tobetelaka maboko du jour au jour. Ngai natindi bato nyonso bandima Fally te. Ngai na journaliste ya Fally te, tosalaka boulot oyo leke biso na bino. Bato ya journaliste ya Fally bayebani. Nga aza journaliste, obenga mpo tosala analyse ya bien. J'ai fait une analyse. Bato baotala biso so bamoni ke naloba ye mabe, na opesa numéro nanga na suka, bakoloba tosoli na bango. Bamoni ke nalobi bien, so babetana na maboko, babeti maboko. Tokangisaka Fally na bamusiciens na biso mosusu ya Congo te. Oh, Fabregas asengi Fally pardon. Oui, c'est tout à fait normal asenga Fally pardon. Soki reconnaître que Fally aza grand, aosenge te, aosenge pardon te. Pourquoi? Po tokozalaka mosusu na ignorance. Mais soki okei na kuzu, ondima Héritier akutana na Fally na avion, ayebi makambo asuna na Fally oyo ngai na tozala te. Ayebi makambo nini Fally ayebisa ye, oyo yebisa Fally ye ayebi. Toyaka te na nsima liboso ya caméra, tosala lokola chantage mo boye na nkombo ya motu mpona boye mpona boye. Bapesa disa te, abeta musique ya bien, asala boulot ya bien, akozala nominé na baGrammy wana, baBET Award, tout ça, ekozala bien, ezala bien. Producteur moko, producteur moko asalaka Fally. Fally akomprendaka ke producteur wana mutu mpe bandaki kotinda ye, azalaki envoyé par mutu mpo akóma pa Fally. Mutu azalaki likolo na ye azali sikoyo. Fally akómi na niveau moko boye, fo aleka. Donc aza su na niveau ya salon te, fo akɔta na chambre. Akómi na niveau wana ye. So David Mosso azwi attaque producteur, coup de chapeau. David Mosso, c'est un grand. Nga atiaki na ligne moko na ba Olivier Dumu, hein, donc baza ebele na Afrique baproducteur ya makasi. Aza ivoirien, Olivier Dumu, aza na deux côtés, Congo ya Braza na Congo na biso. Mwana mai Héritier, c'est un bosseur. Nga na reconnaître Héritier na maison, mais na Zénith, double Zénith ya Paris. Héritier asala succès koleka bamusiciens tout baza na bango na podium na baoyo babima liboso na ye. Jude Mwakadi aotala nga na Mike Longange, bamasa na nga baa na Istanbul, bacontredire nga te. Asala mama na succès ya dégâts, motu to abetelaka ye maboko, Héritier, Héritier. Mais pourquoi so lelo eza tour ya Fally, ekoma kaka makambo ebele ebele, tout ça? Donc c'est pas bien. Fally, c'est un grand artiste musicien de notre pays ke nga na respectaka mingi. Nga na participa na makambo ebele na Afrique, basoirée ebele na baOlivier Dumu basalisa baFranca Music Award. Fally azwa ata bade trophée. Donc eza baévénement minene, baBarbara Kanam baracha batrophée, baFerre Gola, meilleur chanteur de notre pays encore une fois na Brazzaville. Nga na participa na biloko ebele ya culture. Fally aza moto akosakaka na ye te. Natindi motu to andima Fally te, mais ngai nalobi kaka ke Fally na ministre oyo aa motu oyo akosakaka na ye te. Donc voilà ma réponse. Fally aza moto akosakana te, ndenge bozocomprendre sikoyo na selon de artiste alobaki wana ke wanika Fally ye moko, soki esengi nini na baartiste oyo ya biso? Mais po Fally atiaki esprit ya comprendre que musique, c'est ma passion. Atiaki esprit, abosaki po akoma lelo ndenge azali. Akomaki bana mai mosusu baobosa ete alamusi bango ya lokola ndenge, par exemple, à l'époque ntango bapolémique ezalaki makasi, Kofi ando aloba na amona leader lokola JB Mpiana te. Mpo nini? JB Mpiana alalaka, azwa rolala na 23 heures, alamuki na 14 heures, ndenge Kofi Olomide alobaka. Bato bamwa lokola Kofi azokumisa JB, mais quelque part fo JB bazwa courage alamuka. Ozo comprendre yango mona? Donc JB, ntango makambo wana ekomobetama, JB akobeta mpe concert na kermesse, abimi 7 heures, abimi 10 heures. C'est-à-dire bato faut aza na communication na public na ye. Ozo comprendre? Donc bato faut bakomeka mpe kocomprendre tout ça, baanalyse ya bien leke tu. Nga nalinga kosala bolono bien, natala royer moko Ma Mission TV. En tout cas ekendaka très bien. Fally aza motu mosusu, alobi mpo apesa bana mai courage. Tolamuka, naza kaka nga moko te, toya ebele bamusicien. Héritier Watana bazali, Fabregas azali, Robino Mundibo aza, Depuis Pomba Nuance azali, Werrason azali, JB Mpiana aza, Koffi Olomide aza, toza ebele. C'est-à-dire tosala bloc moko to bamanda chante bazali, nazalaka ngai moko te. Faut tokendaka biso tout de partout, même Sule Kauka, makambo nalobi. Tokendaka biso tout loboko moko, ndenge moko. Sikoyo biso Pourtant Fally aki Abidjan, Héritier pa ozala na Abidjan, omoi te ke RDC par exemple, comment na biso nde mpe etombwama. Fally na Canada, nani, Werrason akebeta na Paris, RDC beneleke toujours likolo. Ozo comprendre? Makambo yango, biso oyo baartiste ekenda bon, mpo ani bafeaturing ezosimbaka te? Mwa bafeaturing osala po po kimutema lisusu. Kimutema mabe ezali, kimutema mabe ezali. Featuring na Fally. Esimbaka kototana zi, esimbaka. Baoyokana susu te. Wana sikoyo ekotaki makambo ya kibandale, kibomwana bandale. Ngai naza mwana bandale, ngai mpe mwana bandale. Mais soki ezalaki Seleyo ou bien Fally ayembaki na Brazzavillois, elingi ozala makambo tomona te. Eza kaka mpo toya bana bandale, bana Kasavubu, bana Ngiringiri, yango tokutana barankini wana. Mpo lelo tovandaka na Kini, ekoma Bandale c'est Paris, nga mpe Kasavubu tobi koto Canada, bana Ngiringiri balobi Ngiringiri c'est Marseille oyo alondo. Na makambo tokende yango ti wapi? Fally soki asali featuring na bamusicien ya libanda, omona ndenge accrochaka. Héritier so asali featuring, par exemple, c'est décidé asala featuring na bamusicien ya libanda, ça va toujours accrocher. Tomoni mpe fe nani, Ferre a na Selo, basala featuring. Et accrocha. Lelo tomiki Ferre na Selo ezosimba lisusu te, mpona Mpona Ngiringiri na Bandali, yango nde esalaka biso ndenge wana, mpo toyebani ke quartier na biso ezalaki ya quartier. Ngai abeta na Rumba de Jeune, ye abeta par exemple na Taalata, ngai nabeta na Geneva, ye mosusu awuta orchestre boye. Donc baguerre wana tozalaka nango ya bacommune, yango ye ntina kimikolo na bango na kati ya musique congolaise. Ezalaki yo nazongela, ozalaki interview mo Fally asalaka ba selon disque dur, disque d'or, disque d'or, année esila te ozwa disque d'or. Mais tozalaki mpe interview mo Selo asalaki, abe aosengaka Fally mpo abimisela biso disque d'or, alobaki apromettre biso. Mpo na yo? Te, mais s'il faut azwa yango bo disque d'or, soki alobi lelo azwa yango, mama, lelo ye moto ape amizola. Bato baprimaka. 2 ans déjà, non? Balobaki azwa dans 2 mois, mais déjà tozokende. Mais so azwi disque d'or, azwi batrophée mosusu comme ça, lokola namosala défense afali trop. Te, yo oza libre, osala eloko olingi, tozodéveloppe. Non, mais soki azwaki disque d'or te, azwi batrophée mosusu. Yo likambo oloba, oloba likambo oyo omoniki eza exact, faut loba. Soki azwi disque d'or te na 2 mois, na kati ya 2 mois nazwaki batrophée mosusu, oyo elemaka bendela Congo etelemi be etelemi te. Bo tozeleka na disque d'or, pourquoi? Soki olekaka mingi, bayebi ke Leketu par exemple avandaka na 24, aza na commune ya Lingwala, voisine ya commune ya Gombe, obimaka mingi par Mushi okota Itaga, oyebi ke bakanelako nzela na par exemple oleka kaka Itaga, obima na kwa Mushi, okochange nzela te, bacwap eza te, baluvu eza te, okokozwa na opromettre dans un disque d'or, ozwi disque d'or te, ozwi trophée mosusu, mabe eza place nini? Biso tobetaka maboko, musique ya Congo eke liboso. Fally c'est un ambassadeur comme tout autre ambassadeur. Héritier totombola drapeau ya RDC na Abidjan, bato baozali na nzembo, bato baoganga na danse Héritier, Héritier, esalaki impact. Tomona baimage na tia image na télévision, eza drapeau ya RDC ndenge likolo. Donc ah, lelo oyo bamagic System bauti na Kini kos'incliner na tomba Papa Wemba, lokola babengaki biso nde biso to baprofessionnel ke bino, bino bosalaka boulot bien te. Okanisi eza ndenge wana? Non, ete eza ndenge wana, c'est-à-dire eza ntango mosusu baza na numéro ya Lekechu te, baza na numéro ya Jael Show te, numéro ya faut tozala, faut tozala ebele, faut tozala ebele mpo boulot faut relève ezala. Omoni boulot, ngai alobaka c'est un métier noble, eya mosala na biso te, mosala bamanda Tiebwa, bato faut tala Lekechu, faut to reconnaître bamanda Tiebwa, babijumbi ya vanga, ce sont des grands prêtres na boulot. Yango omoni nga sono otambola na nzela, grand journaliste, ngai alingaka appellation wana te. Okobengaka grand journaliste te na mosala oyo manda Tiebwa aza nano, mosala oyo Biavanga aza nano na RTNC, na boulot balukuku sampo mpe ya sonama. Obengaka grand journaliste te, nga na grand te, je suis encore trop petit. Mais nalinga nakoma grand. Mais yo to nazoki mwa moke na lisolo mwa boye, wana ezi mwa lisolo moke solo bike oyo Fabrice asengi nani pardon nini. Mais tokaka tozelaka série moko JB na Piana na Wera so babeta baconcert moko basérie, bazalaka bata makambo wana esengaka te. Mais pas dernièrement, JB na Wera so bakobeta concert na ntango moko deya baza na bango so te, moto epesa yango likambo te, likambo pardon oyo 3 jours ya Wera abengisaka JB te, wana ezalaka concert awo so bato bazela yango na ndenge événement ezala na stade, esimba te mpo esprit kaka ya kimotema mabe. Amoni. Nde tosoleka makambo bafeaturing ya banzembo bamise, nazongi na wana mwa moke mpona ya place ozali. Wera aokota studio, par exemple na studio Ndiaye, exemple na opesa, ayebisi Kofi Olomide ke en tout cas nde napesaki mbongo ya séance, tobanda de 14h à 18h. Wera na esprit nayebi ke Kofi, na opesa exemple, akokóma na 14h. Par rapport ya 14h à 18h, tolanda bien, fidèle téléspectateur, e osala ke Kofi, Wera ozela Kofi bayemba, Kofi ayobimela Wera azali na 14h aye te, 15h aye te, 17h aye te, tikali 1 heure du temps po studio esila, po séance esila. Kofi aye po alata casque, ayemba. Moral ya Wera entre nous eza sou bien obebisa moral ya motu po tolingani te na babiloko ya bongo. Les Congolais, nous sommes mauvais na bamakambo ya mike mike mike, okola makambo ya respect, ata moto akorespecte tan te, bulo ya moningo soki korespecte yango te, oyebi te nani aza nani, fo te nani na place boye, tozoyeba te. Mais so toyebani kaka bavaleur, omonake tokende na biso mosika, toke mosika. Donc Bagael, le grand baleine na Istanbul, bakocontredire nga te, baSerge KBG, hein, donc c'est-à-dire bango nde baza wana, baotala makambo tu ndenge ekende, baGladys comme des garçons, bango tu baa na Istanbul wana, baosola makambo tu par rapport ya bébé mi minga, ye balingako minga, bébé mi minga. Minga na yo mpe na Istanbul. Ye mpe na Istanbul. Napesi na mwa mpe namoni Jojo Nkolo, namoni Sele Mangaya na Turquie kuna esika bazalaka. Mais ngai, selon ngai vraiment, likambo ya bapardon wana naosenga ezala ta na temps, parce que baa na basuccès, bayoka na basala bafeaturing na batemps baa basuccès, po ntango basuccès yango esili. Nazonga likambo ya featuring wana ya concert oyo olobaki wana, eyosalaki Wera programmé 3 jours mpona sortie officielle ya album Témoignage oyo nani abwakaki Bercy, Flèche Ingeta, ezwi ezwi eyaki sortie officielle nango. Nga kuta ekutanga na Afrique esi, naka na Kini te, naka na Kini te, naka kota Jobour epa bakaye Kayembe éclairé, mon frère, maître Didier Mbui, voilà, Bariki Michola, badodo Dodo Mukadi, section 1 quoi, c'est-à-dire bango tout bayamba nga na Afrique du Sud. Nathan, je crois ezalaka na ba 2015 avant départ Héritier, ozo comprendre. Alors Wera programmé 3 jours, atie invité liboso JB Mpiana, et puis papa Wemba aussi azalaki parmi bainvité ya Wera, Roga Roga ye mpe azalaki parmi bainvité. Eyosalaki Airtel eye kotia masolo, mais tandis que oyo bango bangai babeta ezala événement monene ezalaki brasserie na Primis. So batali vie ya population na bastratégie bamusicien bapesi kenga na yo na stratégie ya boye. Tala lekechu, soki concert wana ebetaki, ongo alobaki Ewera azalaka mpe na Lyon, po biso tozala ntango baolinga bula makambo ya brasserie wana, babenga biso mona mpena ke non, Wera abi te, nga fo nakota lion moko aza wana na kati ya cage, nga na telemi boye, lion baliesaki ye déjà, babeti ye batonga, donc neutraliser ye na cage na kati ya lion. JB mpe koto azolinga stratégie na ye, bato bangai bakufa yango. Moni Kimbuta asola na brasserie, faki événement esalama te, ti esalama te. Peut-être oyaka oye boulot après nga napesi yo pesa solution. Elingi ozala mabe, elingi ozala mabe mingi lekecu, elingi ozala mabe na bavictoire, badanga bakufa barompa gambela nga to près de temps. Surtout oka centaine millions d'habitants par exemple na RDC, ata ta mosusu ba 30 ekoka bata 30 30, elingi ozala mabe. Olingi omona mpena ke weka osala carnaval na Lyon, bato tu bamona Lyon te, mingi bamonaki kaka na documentaire ya carnaval mpena Wera abimi na Lyon na ma campagne benga na zamba, ocomprendre sikoyo. Voilà, wana namoni si ya Molex Aigle Noir motema ana la patrona, napesi bango te bisika babiba. Bon séjour na Europe na David Nsala bisika ezali sikoyo komona lelo mpe esepela mpe. Nga mpe na ngai na profite mpe ya Willi Musheni, grand frère propre, c'est-à-dire sana longwa na chapeau ya Willi Musheni, amoninga na bino te. Toya. Aza mutu ya kosakanaka na ye te, c'est un grand mécène. Tokóma wana na suka. Fo bozalaka na respect ya Willi Musheni, koda mboka, aa mutu akosakana na ye te, ekeco. Voilà, tozokende déjà, tozochite déjà moke moke na émission na biso oyo. Neti kaka naloba mwa moke par rapport ya ba featuring nango na basepela ezala na batemps oyo komona mpe lelo Ferre na Fally babeti featuring, esalo nde. Ferre na Fally featuring, mais bayambaka Ferre na émission moko na Abidjan, batunaka ye. Émission eza système nde toza na plateau boye ya Ma Mission TV, Ma Mission TV, pardon. Ovandi na plateau pour baposte image ya musicien moko, soit image moko, batuni yo selon mutu wana. Baposte ye, ayebaki te, baopose baquestion na mokongo na ye, écran, pour baposte Fally. Batuni ye: est ce que okontaka un jour osala featuring na Fally Ipupa? Ferre abi: si il y a un producteur oyo atie mbongo en jeu, on va le faire, parce que nous sommes des artistes musiciens. Après, Ferre répondre bango so abi: mais on a déjà chanté ensemble à l'époque, quand tozalaki na Quartier Latin International chez Koffi Olomide. C'est-à-dire bayemba déjà ensemble. Mais soki producteur moko aye lisusu, neti Ferre ya osala carrière solo, Fally carrière solo, atie mbongo en jeu, baoyemba. Ça dépend oyo ezala bien po tomona te. Lelo ke bakomi na batemps, soki basili omona match la mona mbele baosala featuring oyo te bouge te, omoniki baosango na ntango moko to baza lisusu na makambo te, na ntango ozozela. Kasi Ferre alobi bien, Ferre esalobaki producteur. Soki tozela mpe réponse ya Fally, soki Fally mpe abi producteur, producteur amonani, atie mbongo en jeu, mais eza mpe facile te. Producteur mpe faut azala makoki. Mais asala F Victime, nakosala mpe production. Bon, par rapport à ndenge wana, label ya F Victime et produit là, ça va, mais il faut azala mpe na quand même na bonne volonté, hein, faut azala mpe na bonne volonté, po tomoni lelo président Wazekwa na kati ya album na ye oyo ebima sikoyo. Héritier pa oyemba. Pardon, Bra Mabe. Abengi Héritier wana, basali featuring. Atali mamba age te na année te ya carrière solo, atali kaka Héritier, c'est un artiste et musicien, il faut ya opposer, basala featuring, c'est fini. Bamusicien fo bazala lokwa baWazekwa, fo tozala bango ebele na moko, baFélix. Question moko elinga susu awa: nayambaka Robinho Mundibu na émission moko boye. Nayambaki ye, nayesi Robinho: pourquoi pas bande elongwa na Wenge Musica Maison Mère, obetaka na la zamba te, pourquoi? Robinho arépondre na question moko, abi: ah, ya kobetabeta balolenge bongo. Mais faut pas y avoir rien, il a raison. Yokana na sisi nano te ya question bi ya kobeta na lolenge bongo te. Na te, pourquoi baproposaka yo te? To oyo baproposaka nga na kobeta te, nga mpo ani ya baniveau te, parce que wana jour ya kobeta na la zamba, il faut neti il faut likambo, occasion moko boye to likambo moko boye, parce que ya kobetaka balongi na bia po ani bongo lobi bongo ayo nesi baFabregas babetaka wana. Abi te, abetaka te, basakanaka. Abi fo ezali. Kosakana eza nini na miziki? Abi ke Kosakana eza nini? Ayi mo basakanaka, nayebi te yango nangi oyo debatre oyo likambo wana, pourquoi ye aboyaka likambo ya kobeta na la zamba wana, kodimine ye. Alongola esprit, alongola esprit ke musique congolaise ekóma na kisi, soit bakundeli komona la zamba. So musicien abeti, il faut babende gaz, balongola équivoque wana. Déjà Werrason, c'est un ambassadeur de la paix, c'est-à-dire il a aza na cœur moko ouvert pour tout le monde. La zamba playa, basalaka kermesse, neti kermesse oyo toleka, eyaki kermesse ya Wera te, ya masala yango Olivier Mokoko, First Class na Fina, ozo comprendre? C'est-à-dire bazalaki wana, Fina Ketchup, bango basalaki. Soki bapesi yo 5000 $, babi yaka kobeta, yo oza na bana wana, entreprise, bana ozoliesa baza na ndako, et puis na entreprise no chiffre neuf ofutaka bato, boke ebeta, eza manque à gagner mpona nani? Entre nous, tosola bien, manque à gagner mpona nani? Mpona musicien ou bien mpona baproducteur? Musicien. C'est que tosala musique ya ghetto. Nga na voyage na Bill, tokende na Bill Angola, namoni nde Bill Clinton. Ngam nayaka na cop, nabetela yango to lopose mpo nayebi. Namoni nde Bill Clinton azwi mbongo, azwi mbongo na 3 heures ou kasha liboso. Odilo Mampuya ayebi lisolo na obeta, garçon capable, exemple à suivre, ayebi lisolo na obeta na Patrick Magoda na Guy Magoda, c'est-à-dire bayebi lisolo na obeta. Bill Clinton bapesi ye mbongo oyo bayokanaki, faki azwa lokwa une affaire ba 13 000 quelque part, quelque chose comme ça. Bapesi ye mbongo oyo bayokanaki, bapesa na Kini kuna, bamatisa. Soki alinga bata podium, ngam na mata podium na belela kobila mata. Ezalaka 11 11, donc le 11 novembre 2012, c'est-à-dire 11 11 eza lokola novembre eza 11e mois, le 11 ya mois de novembre, bango bafeta yango fête ya indépendance. Bato bana Ngola bayebi, baSerge Tataki Bokolo, bato nanga naka na bango so baye na Kini. Baya Willy Moucheni code ya mboka 00243, le vrai et le véritable code ya mboka. Ayebi nga nakenda ngo na Biclinton na 2012, namoni mpena ke Bila mati podium, nabeleli Bili, Bila mati podium, concert evide, toyoki hotel. Tokomi na hotel avant mutu tu as'occupe na chambre na ye, mponga pourcentage ntango esi nazwaki yango kala. Nga si nazwaki déjà, etikali kaka nakende mpona ke présente Bili, c'est-à-dire mutu tu Bili abengi musicien Héritier ya Wata moko mpe akendaki poto na Wata. Ye mpe azala, je crois, kima oyo akima na poto, oyo atikala na poto, ye mpe azalaka na Ngola, aotala émission oyo. Yo batalako trop, acontredire nga te. Abengi Zonkion, caché na mbongo no yango. Abengi nani boye, mbongo no yango, nani boye, mbongo no yango. Ozo comprendre tout le monde et pourquoi? Parce que baza ko accompagner ensemble à travers ye moko azo travailler na bato. Alors Robino so aboyi kobeta na zamba, po ntango mosusu nde toyokaka barumeur bakobendanga gaz oyo mpona boye omatike. Robino atie bana bato bachomine erreur. Événement ya makasi. Mais bongo kermesse, kermesse tomona kermesse na ville ya Kinshasa pendant 2 ans, vacances, omona yango te. Bacommune nyonso yaka na kermesse, eza événement moke. To toyokaka Héritier abeti na sayo, Fabregas abeti na la zamba, ou bien na abeti na kermesse. Na nde yo oyebi, tosala no mambo ya musique, tosala no mambo ya culture ya leta nini te, RDC te, événement monene eza nini? Voilà, yoyo, question ya suka, tozali Homo Fortis. Elikia, ah, question ya suka ezali Avant na pose, to poser question suka, na bwaka derrière bato na te, obwaka na obwaka. Voilà, bajibeka production bayebi ka so bamoni nga boye, nabwaka bango. Donc bavanka mwana Nabwaki te, fana bwaka bachichi chibola, batriple garçon, Elka Lionel Kambi, fana bwaka. Yebeka aka lokwa tete ndai mwene, tete ndai mwene, mpo bato ebele loba mwa bwaka tete ndai, mais faut bayebaka ke source babosanaka te. À reconnaître. Te, tete ndai ayebi nga déjà, donc nazwaka déjà maboko banque mwene. Ouais, tout le monde a générique ya Wata 5 invités, c'est bien. Et puis le bébé, mama Malette choisit Matata, nga nazala ne na ntango. On avait nanga ba Parce que ye ntango auta Gabon, bajournaliste oyo ya Luka, c'était Tony Koko et Yoyo Kaswani. Abi nayoka babogar, bon, bato balobaka na bogar, nayeba te, nayoka babogar mobaka na TV boye Yoyo. Oh, mais petit là, tu vois quoi? Voilà, alobaka na se nazali de na ntango achoisi Matata. Aza se moko boye, aza solaka très bien, aza vraiment bien. Sikoyo ndenge bayoyo Omoni ke yo tembe, omoni makambo. Te, nga Makambo eza nga nazala mpo nga naye na bakailei nga na boulot Copperfield d'Afrique. Mais c'est bien. Ah, yo tembe. LK Lionel Kambi, Chichi Chibola Obi, Mado Spaghetti, Masa ya Tabu Fatou, Miss Bombolo, bozalaka toujours wana, wana bato na ngai. Ezala très bien. Voilà. Affaire Héritier Watana ba 5 vitesse. Héritier baki na biso baki soki 5 vitesse esimbi te, atiki musique. Ah, yo yo Leketchu. to na biso Makambo ya suka. akotana wa. To analyser mwa moke, tomonaki école ebimi ya Fally, tomoni Robinho abimisi na so abimisaki Te, moto abanda liboso lokolo Fabregas. Lokolo Fabregas. Après Robinho. Robinho. Lipeka. Tomoni école. École. Le tokomi na 5 vitesse, analyse yango na par rapport à générique na biso yango. C'est le babimisi équilibre te. Sele yo. Ferre mpe. Ferre mpe. Na babare kaka boye boye. Sasi yo bakisi nga wana elona biso suka, to analyse no likambo kaka sango. Nayebi te, eza mpona gouvernement, mboka eza mabe to likambo ngo ezokende nino po ebita mamilela yango na kocomprendre te makambo yango. Nalela bino fort ntango bozwaka ser quoi, nde boloba lokwa ser te. Félicitation. Kasi yo oloba likambo yango. Félicitation na baartiste nyonso ya mboka oyo bazwa likanisi ya kokota studio po babimisa disque, parce que c'est pas facile, Lekechu. Kobanda séance déjà, nayebi ke na ndiaki séance moko ezalaka ta mosusu ba 400 $ par exemple na studio. Ndiaki déjà nayebi te soki emata, mais nga nayebi basérie ya batemps présent eyaka 400 $, basérie ya baantitero, basérie ya bakipe ya yo eyaka ba 400 $. Ezalaka facile te, ocomprendre, Lekechu? Na félicité bango nyonso basali boulot ya bien, mais musique ya makambo ya tembe te. Musique eza makambo fo kobeta nde musique. Fabregas alobaka rendez-vous na baffle to na télévision, apesa mot d'ordre, bato bacomprena te. Mais lelo tokoma comprendre barobino, lelo baobinisa bato na dansa lipeka. Mwa penaki na bar, motu to atelemi lipeka carré. Bano mpe ya 5e génération baye mpe 4 bo 6e génération. Carré. En 6e momo. Mwa penaki lokolo carré école. En tout cas, félicitations à Fally Ipupa. Le pourquoi Fally asangisi de musique. Tala tia litoyi. Toki na mwa école yango moni yango boni. Ça va, félicitations. Baleti suka. Eh, en tout cas félicitations. Donc on a sali ka moi critique ya mokie kaka minitage. Ah. Ouais, minitage. Yango nde critique na ngai yango kaka nde oyo ngai critique na nasali. Donc mais nayoki mpe ke eza générique ya liboso ya nose nde contrôle mais il y a 4 minutes 5 minutes mpenza ebima kala te nde nayoki en tant que journaliste nayambaki bango nayambaki bango nayambaki F Victime na émission na nga Agenda Cultura. So olingi na kotinda mpe bafoto nde baotala biso boye, okoposte mpe bafoto. Nga na mutu nga mpe na visibilité omo fortiste ayebi nga mpe na visibilité. C'est-à-dire Fally amemi biso na Braza, atali lokola bato lokola ba Jarman, asalisi musique ya ba ya ba roga roga. Voilà, leke toza na oreille musicale. Aye mpe na RDC na ndenge awinge na quartier na te tako amemi biso. So bato bako comprendre eloko moko te, basala critique ya timing, mais sur le plan artistique et puis drum ndenge ebeti, guitare ndenge ebeti, mais félicitations, félicitations na F Victime et puis na Fally Ipupa. Olobelaka ekole bokana sikre, toyanga na nzela po tosala émission na oyoko oyembaka na totana likambo ya mais oza conseil ko nayoka na totana likambo oyo nayoka yango, c'est pas problème. Voilà. Totana likambo no ya ba générique yango bongo te. Te, naozela okoma place ozali. Bongo likambo ya Fabregas. Lokolo impeccable. Critique eyei te na likambo yango. Te, critique eza kaka ke non, eke trop rapide, eke trop rapide, ozo comprendre. Et puis na clip. Clip wana na elateli wana, yo likambo yango. Te, lelo mpe na clip omoni Robino ntango abaki jouer le ballon, bato baki toxni, ocomprendre, bato bamoni lokwa Robino aki à côté. Mais aujourd'hui bato ebele bamosala baclip ekomoki etoxni, ozo comprendre. Fabregas a joué scénario ya panthère, ozo comprendre, na clip. Koto mpe Robino azwi scénario ya bapanthère, ya lokwa panthère oyo aza koattaquer panthère wana. Scénario eke bien na clip, bango de basali boulot bien. Oyo ndeko na biso, mission ya biso. Mais tant mpena ya kozwa Fabregas ye moko en tant que leader, atemi mpena azobina, namoni yango te na clip. Koto wana mpe nasali mwa. Namonaki lokola bango soka bamusicien. Bondie baza ensemble bango. Voilà, c'est ça critique na kosala en tant que professionnel ya koluka base te, mpo nde tosala boye bakotala biso toujours. Bibika pinga bakotala toujours. Lekecu likambo yango ya Ferre, mpona Ferre, mpona likambo yango ya générique yango na badanse yango kaka boye. Kaka boye, Ferre inspiré mingi na bachaire animateur na ye wana azwi sika bana nguba kaka boye, kaka boye bana boudin kaka boye, ozo comprendre. Clip makambo yo mona boni? C'est-à-dire pour na nga, pour la première fois nayoka pena ntango mosusu générique moko eza na bainsanité te, ntango mosusu bakofinga babétise mo eza te. Ya kota Ferre po inspiré naye na babiloko oyo bato bakotamboka na nzela ya lokola bamarionnette bakongo oyo tobinisaka pinibinisaka, oko inspiré mpe na bango osali cri neti jeune wana ye sika komo ye na jeune yango ye yo animateur affaire wana ye acréé cri na ye, ça va. Kaboni yo asele yo mpe. Asele oyo abetaka équilibre ti équilibre, ça va, équilibre ti eleka longo abetango bajare coupé décalé te wana mutu nanga okenda wana ndenge okenda ngo te, abetango bajare lokwa mwa coupé décalé mo boye nde kaka na biso alobaka makambo otya bague na montre na liboko. Bakata le bogar pa abete mwa. Le bogar mpe. Likambo yango moni. Bon, le bogar oseki mpo anidimo mpo animo oseki. Te, non, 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 akotala. Te, asali boulot bien, asali boulot bien. Ye aza déjà Rambo 2, arade Rambo 2 pepele, asali boulot bien. Ah bo me tokomi so wapi oyo mpe tomonisaki vitesse ya yo, moni likambo yango boni? Musique ya tembe nde ya mabe. Siko kote moko onga nayoki nani abi totori natikelanga pouvoir ya Wenge ye nani ambulance. Bon, nayeba te pouvoir ya Wenge oyo Héritier atikela ye eza Wenge maison mère bien. Wenge aprécise te 4 fois 4 tout terrain po Héritier Wenge oyo Jiba azala président ya BCBG 4 fois 4 tout terrain pendant plusieurs années ti Wenge kabona, Jiba azala président. Héritier atikala kozala misi ya Wenge wana te. Héritier ayaka teste na BCBG pa JB dans Wenge kabwana, JB azwi ye, babeta concert oyo bapelisa bouger na Palais du Peuple. Après Héritier alongwe r Wenge kendaki voyage moko na poto, atikalaki ake maison mère. Ngai namona Kasavubu selo ayebi ntango selo avant na busumelo biso to na camp Christ Roi na batoni koko toka koti wana bakotaki pwanza po biso mama miziki. Ngai na mwana Zaiko, naza mwana ya Viva. Ntango nouvelle écrite esalama, biso toyebi, bato Shabaz bayebi. Ozo comprendre ke biso tozala ntango Wenge répétana na zamba, Wenge ensemble BCBG 4x4 tout terrain. Nga nazala Wenge asala clip moko boye na kati ya la zamba, biso toza na kati ya clip wana, po la zamba eza, donc eza lokwa avenue voisine ya avenue ya batoni koko, ocomprendre? Ah, eza ndenge wana. Siko Wenge oyo batikeli Héritier pouvoir eza Wenge ya biso totika basoleil wanga na quartier na te na teste. Soleil wanga otala ngai yebi biso torecruta baprince ya Zaiko, bakuti badamo ekula na Zaiko na badudu adula na bapapi kokaini baya teste na Zaiko. Biso tozomona bango na rond-point Kipwanza. Nga naza mwana rond-point Kipwanza, mwana kan Christ wana binanga 38. Sikoyo totori natikili pouvoir ya Wenge eza Wenge nini? Po Héritier azala misi ya Wenge te. Générique. Ça va, ebimi sikoyo, eza na ba 5 jours. Topesa chance, topesa chance, nayebi ke elobeta. Clip eza bien, clip eza bien, mais côté ya arrangement nde namoni yango eke lokola abeti yango tika abeta po azwaki ambulance, asepelisa ambulance obe bafanatique na ye, fo bayoka ambulance ndenge asexprime, ozo comprendre? Mais ambulance mpe ambulance oyo ya ya maison mère, ndenge abwaka générique ya maison mère wana, 7 jours de la semaine, na ndenge abwaki mpe Héritier, c'est-à-dire na maison mère azalaki boye, côté Héritier aye boye. Et puis Wata mpe ti azopose bavoix, ye aza leader mokolo orchestre, nayebi ke azalaka ne voix déjà ya mokie, c'est-à-dire instrument ezodomine voix na ye. Ozobwaka no bato bien, mais instrument eza likolo, voix no ya na se. Mais tala Papa Chéri ta aposaka ya comparaison te, oka penake JB aza likolo instrument. Oyebaka nzembo mo JB abwaka avec tout honneur, je salue le président des présidents, ozo comprendre, aotanda baprésident. Yoka Kofi ndenge apozaka, yoka Fally ndenge azopose baFerre. So la Pulga, félicitations, mais salaka effort, vano ezalaka likolo ya instrument. Conclusion? Conclusion, cinquième vitesse eza bien, euti obima, topesa yango temps. Nayebi ke ebeta na confiance Héritier Watanabe neti ebeta mpona Héritier to mpona sonde? Bon, mpona so eza nango critique, eza critique na ndenge mabe te. Ngai na critique na ndenge na ngai, mpona moi lokola Kesfier ebeti kaka ya pamba, tika beta. Donc arrangement pena eke pena bien te, eza 5 minutes quelques secondes, quelque chose comme ça, hein, Bibi Kapinga, si je me trompe pas. Oui. Donc eza te lokola ambulance abwakaki danger na 7 jours de la semaine, esimbaki, esimba ndenge moko na cinquième vitesse. Te, ekosimba nango, mais kokokokana te quand même, ekokokokana te. Bongo kasi ndenge bato babi na lokolo na bato babi na lipeka, babi nango ndenge moko. Bibi Kapinga, babi nango ndenge moko, baoyo bayebi ke oyo eleki oyo ezali. Mais alobaki mpe so générique esimbi te, Héritier musique. Te, Héritier akoloba bongo te, mpo aza ekokoka te, mpe ekokoka te, mpo ekoaccroche nango, ekokoka te. Mpe sikoyo otika musique, seke aza musique, seke Héritier azala musicien te, mpo soki oza musicien okoloba bongo te. Ya ozala musicien liboso, soki esimbi te, par exemple atika musique mpo esimbi te, bongo nani mwana Héritier na oliani ebongo famille na ye aolesa bango ndenge? Mpo ye aza musicien, abotama musicien, oteka musique ka mpo eloko, par exemple cinquième vitesse esimbi te, esimbi pe te te, ebimi kaka sikoyo, topesa yango chance. Na musique na oreille na biso déjà ezalaka, soki disque ebimi ou bien eloko ebimi, topesaka yango lokola 3 mois. Bon, côté danse. Bon, côté danse nde ngai nayebaki nabanda lelo omona alobaki Héritier asala succès na maison mère, bien que bato badécouvert na champ, mais c'était après ntango disque ya kobima Kibwiza Pipa nini à la queue lele, je crois. Ntango disque ya kobima nde baye kodécouvrir qui est Héritier Watanabe. Mais ntango bamemai na poto na Zénith, azalaki ayembaka disque moko te, akotaka na danse osali momi bazali te, eganga pa pa Héritier, pa pa Héritier. Maintenant générique na ye ebimi, aza maître chorégraphe te, eya misala bamaître chorégraphe, ozo comprendre? Oui. Mais faut bayelake badansa bien pour Héritier. C'est un grand chanteur de mon pays que je respecte beaucoup, apesaka ya yebi barespect oyo nazala nango mpona ye. Merci. Ozo comprendre? Oui. Et puis Héritier fo abinaka danger, générique ya mamba veste te, générique fo ozala relax. Soki Wera alata Yohji ya Mamoto par exemple na Alex Général, eza ya bilamba elembalemba, ezala baveste ya kilo kilo te, tia bato mal à l'aise te mpona obina jamais. Esalinga nzoto mabe te. Héritier aza vrai chanteur, vrai danseur ya pays, donc fabina danger, fo toyeba Héritier ndenge toyebaka ye. Na mambo ya danse, ntango obina koyimiko bato tout pa pa Héritier. Nani akoboya Héritier na monde entier na Zénith de Paris wana? Ferre azala na podium wana te. Baby Black Babi Ndombe azala wana te. Ba JDT ya Jackie Pa Popi, moto aboya moi lokola soki ndeni. Voilà. Azala te. Merci. Merci, Yoyo. Héritier abunda koleka bango tout na Zénith de Paris. Donc Héritier aza meilleur chanteur danseur. Ouais, Yoyo. Donc tobosanaka te, faut retour authenticité. Ah, voilà. Héritier auta maison mère. Topesa kaka chance. Maison mère, mama makinu ezalaki na maison mère na bawingi, bien que BCBGB danger na mambo ya danse. Bamusicien bazalaki ebele lokola bajidete babinaka danger, babiku de vrai bikunda suka na danser, baroi Makoko, Richard Mukena suka. Tala Lekechu. Tosola yango, tokoanalyse bango to nsima. Yo salo bajeunesse babisi tout, tolobeli bango lelo mwa message na yo, mwana basatisfaire bato na yo. Voilà, merci Lekechu encore une fois na ndenge oreconnaître ke Yoyo Casserole moko aza asalaka boulot moko na yo. Donc esali te ke Casserole akoma fier, esali kaka nabakisa intelligence na sagesse par toyebi bango na rapport à oyo- bacommentaire. Par rapport à oyo na osala. Commentaire nde. Yango moni ngai nayebisaki yo Lekechu, tosala na biso kaka boulot, toluka na biso base te. Yo moko ocomprendre bavie sur ce. Na ngai napesa mbote na Joël Koufle, Joël Koufle na Turquie. Joël na Koufle, napesi mpe mbote. Na Istanbul. Joël Koufle. Voilà, na Serge KBG encore une fois. Serge Maître KGB, Maka. na Joël Koufle. Na kati ya Istanbul, Gaël de Grand Baleine Yambala. Na oya ya mboka. Ah, Yambala, ok, kuna. Tunisie, Tunisie, après Istanbul. Istanbul après. Non, nazonga. Ah, ozongi. Oh, nga aza na succès na kovanda po tosiko te. Po bino na bino bokendaka kozongaka. Ngaki na ozonga. Ah, voilà. Voilà, merci encore une fois à toi. Merci na bato nyonso batali biso na Paris, eza na Bruxelles. Donc, Odilon Mapouya, exemple à suivre, garçon capable. Merci à toi. Merci à mon confrère, estimé confrère, mon jumeau, donc Tony Koko Kuntwala. Donc, na bosani yo te na Canada, Mami Kanku, Motema ya Jean-Marie Pelewe, donc le couple Pelewe, Mami Olga Pelewe Kanku, grande sœur propre. Et puis, tu pensais pe na États-Unis, masa na ngai mpo tozalaki awa. Ba un mois, 2 mois passé na miso aza na Washington, maintenant oki azozonga mpe esala to biso tokutani su na Kini. Merci na Lekichu, merci na banyonso baassiste biso, Brali Bondeli so mokonzi, merci ya Homo Fortis, ye moto azalaki na nsima. Aye, donc, ça rend métis, ouais. Bibika Pinga, c'est-à-dire ye nde la bellissimo de la presse congolaise, donc c'est sans polémique. Voilà, merci na Ebika so nga nalobi nde ezalaka. Tebika Pinga là, c'est bon. Ah, voilà. Mais est-ce que nga nalobi eh. Na moi mikolo azongi ni mwa boulot, eh. Nabosani mpe Jael Show, motu na nga Jael Show, Jael Show. Suka. Donc voilà, motu na ngai Jael Voilà. Show. Nayebi soki olingi okoma kitoko, okoma métis lokola nga, okoma mondele lokola ngai, malgré nayebi ke okoma komisa nga so mondele, faut pour la Grace Beauté. Mpona miti oyo bato bavandisi Istanbul baza totanda obule kaka mwa bajeune na Paris. Tomona Jo Modango, tomona kote oyo Lionel Chamala, ozo comprendre, tomona kote oyo ono Juju Mwanga Playboy. Mais keba, bajeune baza na Istanbul des fois tel bato lokola Baleine, Gaël Baleine, donc na Istanbul. Gaël Baleine, non yet baza ba possibilité. Donc bango bayamba yo comprendre. Baza biloko moko bakosala bongo. Te nga alingaka fo tembe esilako boye, tembe nde esili boye na émission. Voilà, Ntango okende merci na esila. yo Yoyo Casserole, merci na passage na Coup de chapeau na biso. musicien tout congolais oyo basali bapiece na bango. En tout cas, félicitations, biso toza totya bango poids toujours. Toujours na yo Yoyo Casserole. Voilà. Ba biso ngo pour la mafuta koma kitoko lokola Leke Tio, koma kitoko lokola Baby Kapinga, koma kitoko lokola Homo Fortis Elikia, pakola Grâce Beauté. Grâce Beauté eza mafuta moko eza kitoko, ezosala bien. Nayebi Grâce Beauté ke Yoyo parce que namoni tete ekisi mwa moke. Ekiti mwa moke. Eh, Ah, ezalaka mais boga. oyoki, eh, ekiti mwa moke. Ezalaka boga. Solola Nayebi ke Balibia, okopakola- basala boulot, quoi. okopakola Grâce Beauté, mafuta moko ezala bien mpona bapossibilité na yo kosenga okopakola Grâce Beauté. Merci na Gina Longo Momosa Tutoroba, merci na Tabu Fatu Top Modèle, yazalaka trop na Mado Spaghetti oyo yanga. Napesi bino bambote Chuchu Chibola Chibola ski ya Wili Musheni Etom. Etoms. Ya Miriam Mokonzi na ya Arlette Dikesa. Bibosabone ebele ebele na Ma Mission TV e bobosana te Leke TV officiel ezali mpona bathéâtre na bino. Bientôt film lipasa na nga oyo bayebe ayebana. Ndenge nabosana, Lekechu, kokata koto théâtre, s'il te plaît, Jogo na kati ya Zamalek Club Kabongo d'Égypte. Kasongo. Kabongo Kasongo, motema ya Aliana Martin d'Or. C'est-à-dire bango bana aza bapossibilité lokola Gelor Kanga. Donc full full full. Ah. Eh, donc full full full. Bajoko ebele bakomi mabongo, mais merci na yo mpe merci na lelo mbele. Awana mpe mutu na Jonathan ngai. Bolingi, Yannick Merci. Pangi Bolingi, merci. Na nsima kamera ezalaki bongo Homo Fortis Elika, na site ezalaki Bibi Kapinga la Beleza, lelo akina baroba nzela nzela e ya Mado. Merci na yo. Merci na moni mpe ndeko na biso aza mopanzi ati chapeau noir wana, nayebi kombo te, mais opesika mbote ezali. Bye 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 et bisous bye. On est là toujours à Ma Mission Toujours TV. branché Ah à là Ma là Mission là, TV. mama, mama. Homo Forti, c'est lui qui a. Homo Forti, c'est lui qui a. Ma Mission TV, le miroir du monde.